la chaîne qui vous édifie. Yako Boaka Yangote, mais Yako soit Pekobonde la pona mboka na Congo, et pona capitale Kinshasa. Bakambona Zoloba, des alindo tote. Mais na kati nango, ndoto pezali. Libelobi, Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, par les songes et les visions. Dans ces plans, la moto, il y a un message par partager encore à Tambousi. En Cambodge, Zoloba, je te bondeli ma casité, les Okoma, dans Boka Nabiso, dans la capitale de Kinshasa. Tous c'est la Bitumba, sur le biba rebelle, Bayena Kinshasa, sur le biboye, sur le biboye. Mais Oyo, on a la Guinée-Bissau, ils ont un message, Oyo, na yo qui peut être ici. Na bandaki kotambola na motuka na uti nzela ya palais du peuple na uti bova kotala mama na ngai moko auti na mboka ya Italie abengaki ngai azali mama walandaka nga ndenge ezolanda ngai abengaki ngai na uti tosali prière en famille pe nazozonga azaki nga moko na vula nabandi kozonga nakuti na stade martyr nakomi kote ya stade de martyr oyo bao bayebi yango na nkombo ya Kamaniola mwa embouteillage moko esalemaka wana parfois à palais du peuple mpona kotourne epesi clienta mpona kotourne place wana baaveugle bazalaka basenga bato bambongo baveugle bazalaka basenga bato bambongo mo baye pembe na yo zumbongo zopesi bango bamapa batekaka mopandi ya baboulangerie na biso ya Kinshasa nazokota na motuka namoni papa moko asimbi bana mibale mais azalaki aveugle te bana wana mpe bazalaki baaveugle te papa nga azotelekisa lokola ngai alataki propre azotelemisa lokola ngai papa ayebi ngai namoni natelemisi mopanzi na parke namoni papa wana aye na bana papa mema ngai est-ce que komema ngai nayebi papa otingabi papa namema yo papa nayebi yo te na otika yo wapi mpo naza pressé vraiment na oti prière abi non otika nga na première ligne te mais mema ngai bambouteillage ezali a transport eza passe nga bezomata na bana mibale abi non bango nazotika bango bazokende église bazokende église yango nakatisi bango kaka prince nayebi mpe bango te nayeki na bango te nakotisi papa wana na kati ya motuka tobandi kotambola lisolo nazobetela yo ezali makambo ekomeli papa na bandi koyebisanga mpe fo bobondela mpona mboka kolanda baevêque oyo bazokota na kati ya stade te parce que ezalaki journée baevêque basanganaki mpo babondela soki mpe bakutana na président mabia namoni bango abi wi kolanda bango te solution moko ekozwama wana te mais bondela mingi parce que sandi moko ezolinga esalama na Kinshasa abe sandi moko ezolinga esalama tozosolola nga na otambola nazomona ye mpe abe sandi ezosalama bi wi eza sandi ezosalama na kati ya Kinshasa alataki veste HPmedia, la chaîne qui vous édifie. Shalom peuple de Dieu et bienvenue dans votre émission toujours Parlement Céleste. Ande Sikalola et Messana Kolobela Biso, Andelola et Sika et Messana Kotal, c'est ce qui est profond et caché. Jérémie chapitre 33:3, la Bible dit invoque-moi, je te répondrai. Et nous révélons ce qui est caché profond. Nzambe ya pambola yo toujours disponibilité. Ya kolana biso les émissions ya basala Nzambe en tout cas pour la pambola yo pour temps précis biso. Oui, toujours l'exa message, message du prophète Pachi
et à révélation mon konzamba meki na rotali ça nini toke ko sala na ta auto zali pe nini o ya mona kata révélation wana et ya mboto le kisango na sengina na yo que mombu ya kolo prophète Pachi o nzamba tali saki biso na vision que aiba na kozai tuluku ya bana pour que ko sunga bango car la bezolo ba il est le Dieu des orphelins, il est le défenseur de veuves. Ça dit, dans Jacques chapitre 1, religion pure et sans tâche, c'est soutenir les orphelins et on a besoin de garantie banabitike pour ya kofanda et je vous signale que a 1 euro, 2 euros, 5 euros na webake et koki ko aider bana wana tant bazo lala na place moko ya malamu et ko sala pe que nzamba pambola yo to pa bundela ona bitumba nyonso oza koleka na mo. Voilà numéro à l'homme de Dieu Pachi Bomolo za affiché na C et obongisa mito tout sami na kati ya motema nzamba simbio ozanga te na ko contribuer pona pe santé et pona pe garantie ya bana na baza place to ndako ya kofanda. En tout cas na pesi bana nyonso nzambe mboto bozo na biso landa message oyo. Merci beaucoup Charlie Kanga na zone la régie aujourd'hui message à prophète Pachi Bomolo au bon les biso. Voilà, suivez et puis on se retrouve tout juste après. HP Media, la chaîne qui vous édifie. Que Dieu vous bénisse, peuple de Dieu, là où vous êtes. C'est votre humble serviteur, le prophète Pachi Bomolo. Zamba pambola yo, papa Zamba pambola yo, maman, yo moto zolanda beso, et sika ozwami, mon centre na Israël a pambola yo. Bien-aimé dans le Seigneur, dans le bakango mingete, les temps to yaka liboso na bino, to yaka pambate, mais to yaka kopesa message ou ezali ya Nzambe. Libe lobi na ngai ala kila mamabe ou alobi makambe o tiepa ya Nzambe te. Message nazo pesa yo ezali message ozo tepa ya Nzambe. Abato banda yango to bondeli mukie mosantu na Israël Nzambe na milimo na bantoma Nzambe na milimo na basakoli ya kala. Mokonzi oyo abongwanaka te oyo azali papa ya bao nyonso bazoluka ye. Kolotika ete gloire pe faveur et se manifester liboso po te yondo ozali Nzambe. Moma oyo moto azolanda ngai abika loboko na yo, papa mama azolanda ngai abika témoignage na yo. Na kombo na Yesu azali Nzambe na biso nde nalobi. Amen. Amen, amen, amen. Que Dieu vous bénisse, peuple de Dieu. Bana Nzambe. Ba oyo nabengaka ete ba centre na Israël. Bien-aimé, na elio makambo. Pe na elio message e uti pa ya Nzambe. Message on a elio ezali message moko yako boka yango te me yako zwa pe ko bondela pona mboka na yo Congo pe pona capitale Kinshasa. Makambo na zoloba ezali ndoto te. Et na kati nango ndoto pe ezali. Dieu parle tantôt d'une manière, tantôt d'une autre, par les songes et les visions entiers. Dans ce pèlerin la moto, il y a un message par partager en go à Tambousi. Makambo na zoloba, c'est au bondeli makasite, les okoma, na mboka na biso, pe na capitale na Kinshasa. Tozo c'est la bitumba, miso balobi ba rebelle ba ye na Kinshasa, miso balobi boye, miso balobi boye. Mais oyo ngala ngina bisa yo, ezali message oyo na yo kipe ba ebisinga yango. Na bandaki kotambola na motuka na uti nzela ya palais du peuple. Na uti bova kotala mama na ngai moko auti na mboka ya Italie. Abengaki ngai azali mama walandaka nga ndenge ezolanda ngai. Abengaki ngai na uti tosali prière en famille pe nazozonga. Azaki nga moko na volant. Na bandi kozonga na kuti na stade Martyr, na komi côté ya stade
des martyrs oyo ba bien on a kombo ya Kamaniola. Mon embouteillage moko et ça le makawana parfois ça parlait des peuples pour nous retourner un peu si clientèle pour nous retourner place wana ba aveugle bazalaka ba senga batu ba mbongo ba aveugle bazalaka ba senga batu ba mbongo mo ba ye pembe na yo zumbongo zo pesi bango ba mapa bateka ka mopandi ya ba boulangerie na biso ya Kinshasa nazo kota na motuka namoni papa moko asimbi bana mibale mais azalaki aveugle te bana wana pe bazalaki ba aveugle te papa azo telemisa lokola ngai alataki propre azo telemisa lokola ngai papa ayebi ngai namoni na telemisi mopanzi na parquet namoni papa wana ayina bana papa mema ngai est-ce que comme mema ngai na yebi papa tingabi papa na mema yo papa na yebi yo te na otika yo wapi po naza apprécier vraiment na oti prière abi non otika na première limité mais mema ngai na embouteillage ezali à transport eza passe ngabe zo matana bana mibale abi non bango nazo tika bango bazo kende église bazo kende église yango na kati si bango kaka prince na yebi pe bango te na yeki na bango te na koti si papa wana na kati ya motuka to bandi ko tambola lisolo nazo betela yo ezali makambo ekomelinga papa na bandi ko ebisanga pe faut bondela pona mboka kolanda ba évêque o bazo kota na kati ya stade te parce que ezali journée ba évêque basangana ki po ba bondela ceux que bakutana na président ngabia na moni bakwabi oui kolanda bango te solution moko ekozwa mawana te mais bondela mingi parce que samedi moko ezolinga esala na Kinshasa abe samedi moko ezolinga esala ma tozo solo langa na otambola nazo mona yepe abe samedi ezosala mabi oui eza samedi ezosala na kata ya Kinshasa alataki veste ya bien ya riche complet na mona na saki na yena le boko ya propre azaki vraiment na solo ya parfum ya malasi ya litoko abe samedi linge salema ozomona te ba pompe sans ebele eza na loko moko zo linge salema diable azo préparer loko moko awa na capitale ya Kinshasa na moment tozana ba bitumba toza concentré na bitumba mais diable azo préparer loko moko ya samedi ya makasi ngabe wow ngabe et rolonga te na kombo na Yesu Christ parce que oui mais il faut qu'on bonde la prophète mais na tika ki ko présenter te que na prophète il faut qu'on bonde la prophète ngabe dans le bibo na talier na bisinga be wow singa bi oui to bonde la nzambe azawana pona biso tozana na makambe belé abo mabiso tabi non mais il faut qu'on bonde la parce que ezali moko ya mabongisi ya satana na bisinga be wow ngabi nzamba to bonde la papa bino pe fo bonde la botika biso tabi oui biso to sambela nde to sambelaka mais bino bo bonde la pona Kinshasa o bo bonde la pona ngo parce que esandi ya munene zo linge salima ngabi wow le temps à l'obibongo to comme la première na kitina bien papa bisinga bi non prophète kitanga ngabi oui papa nzamba pambola bi oui apambola peyo tambola malam mais message na ebisio il faut panzango parce que zali moko le belango même l'église le belango même la télévision le belango même partout eza makambo satana zolinga sala na keina no awa na kota non église na moni akatisi azokende na zomutuka na démarrer na ndiko kenga bi wow message nini oyo muto apesinge sandi ezozongela ngai na motema ezozongela ngai na komi na ndako na sambeli na zubana na zana bango ba orphelin na hôtel na bango na est to bondeli pona ngo na butu to lali ndoto moko ndaku mobimba lananga malamu to zu message oyo ndoto moko me partager na ndaku mobimba banda kolo yeso tindanga na se na moi na bimi na kati ya liboma mama na ngai
totikali kolota ndoto moko ndako mobimba te tantôt eki kolota yango mais biso toloti ndoto moko ndako mobimba na moni ndoko na komi na ezo na butu nazoloba ya ngai mais na moni esandi moko esalami na pompe essence même langage oyo papa wana matin na kati ya mutuka yebiseli ngai esandi ebandi kosalema ebandi kosimba bakura bandako ya bato moto et feu et se manifester makasi na vie ya Kinshasa na mituninga na bi oyo eza nini lokola fin du monde esinga bi te eza moto euti likolo te ezalaki sacrifice depuis kala le diable azo préparé yango ozomona te na mboka mobimba bastation ekomi partout station okoki kovanda na kati ya ville te abesandi oyo eza moko diable azo préparé yango apréparaki yango depuis longtemps oyokaki message na pesa ki yo te na kati ya mutuka na yo abina koya na basorti nyonso po comprendre te na koya na basorti nyonso na yaki salite ngo ba we salite mais na koya na basorti nyonso na pesa message abi bobonde la makasi pour la ville ya Kinshasa malgré bozobonde la pona mboka na yo diable azo préparé esandi moko ya makasi bobonde li ekosalema te parce que ezali moko ya bitumbo satana zoninga azo préparé pour la ville ya Kinshasa ba sacrifice ezo se manifester diable azana besoin ya sacrifice ya makila makasi na capitale ya Kinshasa akoya la mona ba sorte belé mais na sorti moko zoninga préparé ya mo sandi po zo ba tebele akoya na sorti ya station ekobanda lokola moto ekose manifester ville ya Kinshasa mobimba to bonde la makasi ponango parce que même Nathalie Momé na kibomoto nazo mona ba station ekomi partout comme Exxon ekomi partout diable aye pour profiter nango to la butu mobimba bana baloti lisusu ngo papa to moni moto Kinshasa mobimba moto bazo kufa bazo luka maya baluka place bako kuya po baza moto Kinshasa mobimba to bonde la pona capitale oyo mama soki eloko esalemi na Kinshasa ekozala scandale bien-aimé dans le Seigneur ekozala scandale to yebisa Nzambe a protéger makila etanga te ekozala scandale ekoleka même accident ekoleka même makambo esalama na zigida parce que ekozala scandale esalema te etumbu nini eza na mboka oyo eza question nazomituna tozala ba guerre tozala makambo ebele mais distraction epai bien bazo distraire biso na makambo ebele mais makambo ezolinga ya na mboka na biso tobondela Nzambe asalaka asala ezali message na pesio ezala langage moko tolobaka ete biso moto bete o eza révélé eza condamné par la prière fait que condamné o ezali ya mabe o satana zolinga sa to condamner na maloba te na losambo Nzambe apambola yo moto moni message oyo kiyango scandale nge salima incendie nge salima pona ba station o ezali partout pa pompe essence partout na mboka na senango diable azo préparer loko moko po moko mona commune moko na quartier moko na nzela moko zoleka 4 ezolandana mabelinge ya ponango mais tobondela ete Nzambe a battre la biso. Que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur le prophète Pachi Pomolo. Nebisa papa mama moko ozawana ozokangai. Mama ba felo bazolala di banda. Ezaba mama mswazo benga ngana zolakisa bango ndenge bana na bazolala na malili. Yo moto yo zana bozui. Yo moto zana ndambo kopesa biso. Est-ce que ozomona teke bano bazolala di banda? Ko shunga bango na garantie pour bazo place ya kolala. Mbongo tozana ngweza suffisant pour nango. Nzambo abatelaka akobatela Nzamba fungula yo boki pe ba ofele construction ezali na este Nzambe apambola ba to bazotinda moki azali nanga zo bakisa Nzambe wana akanisa yo bino. Que Dieu vous bénisse. C'est votre humble serviteur le prophète Pachi. Le numéro est plus 243 89 227 44 47 plus 243 89 227 44 47. Que Dieu vous bénisse. Et avec un message
on zamba pesa biso, il faut que tu l'exa yango pour na tobondela pour na mboka na biso. Merci. HP Media, la chaîne qui vous... Merci. De retour encore sur ce plateau de petit message à l'homme de Dieu, vraiment, et prophète Pachin Zambe a Mekanako Pambola, Yota Baxelayo, Lisusu, et Ebele Minya Pesayo, Sajas Peboania, Karto, Ebi, O, Nyonson Zambala Kisayo, Nabaneo et les cas ici là, Nakoko Kisama toujours. Donc, comme il y a souka émission Abisso, et Bibliolobi, Oyo, Kieko Takati, Nayo, Sengan, Molimo Santo, Aibana Kosambe, l'amour, prier pour Namboka Congo. Prier pour l'avenir de la famille, pour la liberté, pour la école, bien aimé, et patrouille, basala, ranamo, peba, jeté. Oui, tu comme na souka de l'obaki na débit que Azawana l'issue papa ya bala bitike, numéro na yeza libosto, le prophète Pachi Bomolo, et bana bazana pour sa garantie, pas maté bazana place ya kola la té. Au bomu sami, tout sami motema, Zambasi motema na yo kozanga tina contribuer na 2 euros, 3 euros, 5 euros na yo, 1 dollar. Et qu'on a vraiment malade mingi. Nous sommes arrivés à la fin. Un grand merci à l'équipe technique Mobimba, Charlie Kanga, Image Pro. Merci toujours pour la fidélité, pour la disponibilité. Maël et Kocha, Nakatia Billy. Vraiment, Zamba Pambola, nous sommes dans la disponibilité pour la Nabiso et restez toujours scotché branché. Biso Baoto Saboni. HP Media, la chaîne qui vous édifie.